Voilà, merci. Bon dia, boa tarde. Ulinde qui est toujours chez vous. Merci Naba Oyo Bazota Labiso Nangonga Oyo Adirek Angola ya Luanda. Merci Naba Ndekutu. Oyo Bazoka temps vraiment dispo pour na Rolanda émission Nabiso et Fata live toujours na kati Angola. Bino mo boyebi ke tozana li solo moko Oyo tozo beta butu moyi et tozolo bela butu moyi na silvozo mona vraiment na kati ya ba réseaux sociaux vraiment toujours le ben kaka makambo ya arrivé ya artiste nabiso Moïse Mbiye awa na kati ya Angola donc le 17 septembre bana Angola bana Luanda donc tokozala vraiment na mosali ya Nzambe pe artiste nabiso oyo apesaka biso nguya donc na makambo nyonso Moïse Mbiye donc le 17 septembre bana Luanda botelema de kabinda akunene donc ba province nyonso oyo bakozana facilité ya koya donc boya tozozela bino vraiment jour wana le 17 na kati ya stade de Shikokeru hein donc stade de Shikokeru batebele batu na stade de Shikokeru eza na kati ya Mutamba donc place ba match beta maga ba artiste belé pe ba beta place wana donc bino boyebi donc ba artiste belé ba beta place wana religieux pe ya mokili donc babi kelo le 17 septembre. Hein? Donc, nakache ya Shikokero, donc tozala wana. Je crois, évidemment, oyo, ndenge bozo mona boye, ba sponsor, baza wana, tozana Aria, Area, tozana Mania, OLC, Mania Le Kaye, Susu, donc, maman, Mania Le Kaye, donc c'est ça. Donc, bango babi que, soutenir pena, Moïse Mbiye, donc, azala awa. Bon, sans obliger sous tozala na Angèle Mojopi donc awa na kati ya makambo oyo maman Angèle Mojopi donc tozala na ye donc na peso vraiment bambote belé basala me belé donc pour na soutien na yo vraiment maman Angèle Mojopi donc c'est ça ye alingi ni makambo Nzambe trop donc voilà oyo ezali concert kaka ndenge tolobaki concert de pauvre hein donc concert de pauvre donc yango ne muto kozala le 17 septembre to bengsi mututu aya lelo je crois tozo kendaka toujours pona koyamba lelo tokozambela biso vraiment mosala na Nzambe pasteur William oyo aza pena en tête responsable hein na makambo nyonso ya concert na kati Angola donc ye wana vraiment mosala na Nzambe donc tozana ye awa to mekana ko tuna to mekana ko yeba révolution ya makambo ezokende ndenge nini voilà donc merci na kati ya émission oyo je crois tozaki na interview mususu bokozwa awa donc en couleur na Julia donc basalaki pe moi bato bazaki libanda wana na kati ya terrain quand nete ezalaka kere tozaka na bainvité alongolaka soni nzamba lole asalaka na ngonga na ntango na ye nazoya na Angola. Venho em Angola. Le 17 septembre na Angola. 17 de setembro em Angola. Et kozala la fête de la musique gospel. Vai ser uma festa da música gospel. Na invité tout le monde. Tu vas convidar todos. Boya ebele na stade. Venham no estádio. Et kozala moment ya célébration. Vai ser momento de célébration. Moment ya gloire. Moment ya bonne musique. Momento de boa música. Et moment ya fête. E momento de Nalingina mona Angola mobimba. Na biso na stade. Bobima partout ba maman. Bah papa, bah jeune, tout le monde, ne manquez pas, Moïse Mbiye, na Angola Luanda. Allez. 17 de setembro, agenda, participe e seja abençoado. Deus vous abençoe. On y va, monte encore. Plus haut, plus haut, plus haut. Voilà, merci. Tout ça déjà en présence, il y a Moussala Nzambe, donc Yewana, donc papa William, donc merci mingi, beaucoup de respect. Babi plateau Nabiso Oyo, donc Ningto Yambi Yoboye, ils ont béni. Je crois tout, ils ont au Kamama, na minute déjà, ils ont au Fongoma. Parce que Yomo Rosa, on a déjà comme défenseur, comme
oaye libiso da bénédiction malgré tout okimi trop mais tolandi yo kaka okimi biso mingi bokokinga quand même tokoki yo kaka tokoki yo kaka donc c'est ça parce que yango eza osenga kaka yo nde fo ezala donc eza nini ke toyambi baartiste sikoyo eza ezongaka leader ye moko aya parce que chef ya concert oyo eza na maboko na yo oyo tozozela le 17 septembre awa na kati ya shikoker donc nyonso to presque yo mutu nde okopesa biso courage na minute oyo tozotambola ndenge nini tozokende ye nini eloko nini tozozela donc programme presque tout ezali epa na yo napesi na bambote ebele. Merci ya Olindeke, merci beaucoup. Merci à Bandeko Bazolanda biso na diaspora et puis à Angola. Voilà. Vraiment, ne ya Olia Lobi, toza awa pona kopesa bino ba information nyonso fait que toza bien aligné ti le 17 septembre to komisa nzambe ensemble na Mosai na nzambe. OK. Donc lelo lelo batutu mokili mobimba parce que ezozela babi eza concert de pauvres. Alors je crois concert de pauvres ezaka les seuls moto ka go expliquer biso pourquoi comme wana ya concert du pauvre. Bon, concert du peuple, concert du peuple, oui. Concert du peuple. Donc, Zapona Bissonios de tout le monde. Le concert autour de que A, ya, B, ya, T, C, ya, T, donc, Naza peuple, Yoza peuple, tout le monde. Baza peuple, tant tout du sang pauvre, Bangonios, Bayato, Kumisan Zambi. Zambi, ouais, ba peuple, Nyonso, Aza présent, pour nous pambola, ba peuple. Ok. Alors, est-ce que Nini Oyo, minute tozozela nini à part quand la date le 17 biloko nini oyo bozo préparer pour le moment oyo ezake non déjà faut ba banada utiliser ngo déjà faut ba banada ko consommer. Merci à Weli, question ya malamu premièrement na pesi nzambe merci oyo asali biso ngolu to organiser milulu oyo merci pe na 3 institutions les aliboso makambo oyo aera on a représenté tout na OLS couple da Silva petit bambote bazolanda biso nza mapambo la bango et puis Mania Lekale couple papa Alfred na mama Petonel nzambe apambo la bango nde bango nzambe sangisi po bayela biso Moïse Mbiye na mboka oyo afeke ensemble na ye mosana nzambe to adorer nzambe na concert du peuple concert du peuple alors oyo bazobongisa to institution bazobongisa makambo ebele déjà depuis mois de mars le mois de mars mabongisa bandaki tosalaki voyage tokendaki na Kinshasa tokendaki na mosana nzambe tosoli makambo nyonso tozongaki mbango dans l'équipe musu bazana Kinshasa bazotravailler biso to yembango na Luanda pour tobanda ba préparation makambo nyonso to bandi na niveau ya gouvernement to bandi na niveau ya administration to bengisi ba journaliste to informer bango makambo ndenge ezali jusque là to zuidat le 17 septembre to saki na premier espace to cha pasteur Moïse Mbiye wapi tomoni que non photo to tchana stade Shikoker puis ça va condition ça pour la deuxième fois na hier alors qui a déjà en 2020 tu as deuxième fois à stade azobeta sur Shikoker donc la préparative les les camions sont bien nzambe oyo après biso vision ngo yemo nzambe azo accompagner biso afin que nyonso et les kamalamu ndenge ya wili azo continuer toujours ko confirmer bino bozolanda biso déjà le 17 septembre à partir de 17h toza awa na stade Shikoker pona ko kumisa nzambe. OK. Ya pona ko kumisa nzambe. OK. Est-ce que ça concert se demande ya volonté ya musala nzambe na ba souci na yo ou bien eza se demande presque ya nzala ya peuple parce que eza concert à pauvre. Pas peuple faut pas ala nzala ya Moïse Mbiye. Oui. Donc eza demande ya peuple premièrement, peuple premièrement, biso toza ba organisateur puis ya ba event ya wili accompagner biso malamu après la pasteur to bengisa ba mise bele chrétien même ya biso awa na Angola chaque fois tozo publier publication toza na concert na date tel na 17h ba commentaire yaka tout le boy la biso Moïse Mbiye to lingi Moïse Mbiye to lingi Moïse Mbiye alors quand on analyser ba commentaire on nyonso alors choisir quitter to contacter la réserve de l'Éternel
kit complet 4x4 tout terrain Moïse Mbiye akita na terrain choisi voilà yo moto pesi non eza combo oyo nete bi conseil du peuple bango mo ba pesa mosala nzambe combo oyo la réserve de l'Éternel kit complet yaza kit complet yaza moteur yaza musicien yaza producteur yaza nyonso kit complet 4x4 tout terrain. Donc, ça tout terrain. Aza Kinshasa, azoya Luanda, aza sur un programme sur na Gabon, aza di publicité à conseil à Gabon. Et puis on a conseil sur le 29 le 21 novembre na Accord Arena to za kwa na Paris bisonyo so. Ma délégation Luanda to kende to memaya wili to me bango nyonso to préparer pour na biso pe to danger to publicité na Paris na Accord Arena na Bercy quoi. Aza tout terrain. Vous allez la mise en wili ndege. To memaya wili Banise mokili bafolia. Ok, na Accord Arena, tozobandango Luanda avant goût ya Accord Arena, tokisukisa mon Accord Arena na Paris. Voilà. Ok, Moussala Nzambe vraiment, to yami vraiment message na yo oyo. Ezanga surtout que wili ya wili ndika okindi. Et donc bana Accord Arena bozela ya déjà bana Paris bolela rapide mini wili ndiki, ezo ya raté ba concert ezo beta mazo ya mais malo nazo ya avec Moussala Nzambe. Avant goût ya Accord Arena, ezana shkokere. Moussala Nzambe. Vraiment azapena aimé na Kachangola. Selon ningi osali analyse. Moïse Mbiye aza aimé. Donc mingi rolobezate batu bakota na page, bakota na publication ya Willy et puis ya ba influencer, ba journaliste na biso, ba mona résultat aza aimé. Donc eza conseil, le conseil des peuples tozala na stade, ba anglophone bazala awa, ba lusophone bazala awa. Ba francophone bazala donc aza aimé na dimension nyonso déjà conseil était ya francophone lingalophone déjà conseil ba francophonie bazala lusophonie bazala anglophone bazala donc aza aimé doza les pamboli donc banzemu pe eza pe capté puisque webi musicien pe aza na elengi soka mati na podium azoyemba ke bandimi pe bazoyemba bazozongisela bayebi banzembo nyonso donc aza na répertoire robanda na banzembo na ya kala tia ya kosukisa na number 1 oyo eza album na ezobeta mikolo oyo donc dans ma tête il faut se préparer dans ma tête robeta ma ana shkokero dans ma tête donc torobina toradore nzambe alors ça conseil un moment il y a adoration un moment pe ya bamore papa ina mama na ye je na ye na namorado na ye namorada neto ba awa deux conseil oyo na fiancé na yo conseil to adorer nzambe pe ça peut conseil pe les amoureux quoi. Donc ba ba za na droit pe ya obina obina papa donc ezan ndingo wana. Oui. Vraiment avec une ambiance et avec le Saint-Esprit nzambe ko accompagner biso na dimension. Donc ma question préparation externe ya kati ya stade externe parce que na yebi na kati ya préparation externe ezaka pe na ba division oyo ezake ba division faut ezala na kati ya mutu na mutu nyonso to kozala to sangani bato pe 5000 baza ya 30000 eza parce que eza susu na ba division mususu ezake biso tozoyi bango te ba prix mususu oyo eza na kati ya stade oyo bato bayebi ke no so na ke pona ko futa biye na kozala boye na kovanda boye na bobo est-ce que ba division externe ezali pena à part ba prix oyo merci ya Willy vraiment so benga ngo eza contribution bana nzambe basomba ba biye na bango basomba biye na bango avant de répondre aux questions ya Willy basomba ya ba biye na bango bazela na suka te tebi bana bisoma la mingi bazela na suka bali nga ba musicien ya suka et puis boye mais bon bazela te puisque jour wana et vous avez peu difficile donc oya kotelemela na molongo ozo ya conseil ozo kota mbala moko ke so wana somba biye oya puis so ba retard biye ya 5000 kwanza 5000 kwanza za normal pour ba bankada on a billet il y a 30000 kwanza on va na kati ya relva on va na bakiti ba telemate donc na relva ba telemate ba vanda 30000 kwanza na bakiti ya bien confortable puis on a ba billet il y a 100000 kwanza on a premium ya 100000 kwanza bana tocha système ya mesa ya 10 personnes mesa 10 personnes mesa 10 personnes il y a 100000 kwanza ya so pas linga kangi na mesa 10 personnes pour la famille na ye ba camarade na ye alors toza la problème donc basa dia ba réservation ba benga ba numéro za wana pour ba zolia ba bien na bango OK ba o bazana ba somba pe bien en ligne
Nous avons bien en ligne, nous avons digital. Digital, Nous oui. avons ticket.ao. Nous avons côté ticket.ao, le kika quand on a information sur zawana, somba, eza la sécurité, va bangate ba kota, eza la sécurité. Nous avons bangaka, est-ce que mbongo nanga do kota, eza la sécurité manga. Donc on a ezali email nini direct. Il y a direction. On a pas na digital. OK. Mais si on est des exemple batebeli pe baza moi mikakatano. Soko sombi na Porsche poyeba ke billet wana mutasa côté laki obena na côté lete système nini bo sala wana ça système oui ça batuni parce que batebele basomba komona to mona pe batebele omona sombi billet mais atikine secret code par exemple na code non donc code secret na ye o ba pesa ki ye omona atiki yango pour les 4 personnes bazoye la mutu pe ayi azu code mutu pe ayi azu code to mona ngona ba conseil belé omona code moko mais 4 personnes ou bien mutu ko pesa zo code na ye apesi pa ya mutu mususu ayebite ke non vérification ezali est-ce que ekozala kaka ndenge mutu sombi kuna code wana il faut comment mutu fois abattre la code wana pour ya ko na makambo. Merci à Olina expérience na yo, merci vraiment expérience na yo za mutu na moko nyoto bana politique pertinente, muito pertinente essa pergunta. Tozosala musala makasi na ba réseaux sociaux na ba page na biso ndenge bato bazo commenter surtout ndenge bato bazo ba billet. Mususu ka sombi billet mbala moko akangi photo aye na page na biso jate me wengeso. Tala yanga yango na sombi déjà. Donc tozo expliquer bango dossier to moni tozo kima moto ke na off expliquer to ke effacer publication na bi kanga photo mais bon code pour lelo ndenge expliquer za manengo na donc soki mutu moko dia koti na moye tanga ko ya yenta pesa kimbongo na ye moya kota exactly wow ya liboso ya liboso yenta kota bala ko ya akota te alors le logo na faut bete la reconnaissance muta bendi yango bashara ngo bano bazama ba mabe asali akoti donc tozo ko ebisa po bango nde bazo publier pa biezo songa pe biso na mobilisation batamona ke bato baso ba bien mais na ko préférer message oyo eke na portugais na lingala na to na balango oyo na poto so wi muta sombi bien na linga songa biso na publicité donc abomba parti wana ya code QR simbi boye akangi photo a publier kenga na za dia na bien na ngai OK eza mabete bato bakanga ba photo ba billet ba publier za bien pe pona biso po bato amona mais ba battre la code QR po tous on va pouvoir mettre ya olia ozalana te parce que olia ozalana te donc bato bazana porte ba okotsa yote za kito côté mutasombi ya kokumisa nzambe komi boya sombi te akoti billet déjà mutasa côté là déjà o interpréter que ta mususu billet za mabeto te kilo ya mabete ya mabete eza nde mutamsera mabe na bendi aksali akoti amo déjà donc é a mesma informação na côté la português déjà ya Willy é a mesma informação que queremos passar. Queremos passar para todos aqueles que estão a comprar os seus ingressos. Há malfeitores que pegam a tua imagem, a tua publicação do ingresso, o que estão a fazer muito bom. Nós estamos a acompanhar nossas publicações, nossas páginas. Há muitos jovens, nossos filhos, nossas filhas, compram ingresso e vem na nossa página, publica o mesmo ingresso que eu já comprei o meu ingresso. É muito bom para sensibilizar, mobilizar outras pessoas também para adquirir os seus ingressos, mas só que devemos ter muito cuidado. Acho que tenham os vossos ingressos, aí onde tem o código que pega na mão, tapa. Publica só o ingresso, onde está a cara do artista, mas tapa a parte onde tem o código que para que o malfeitor não possa puxar aquilo e imprimir um outro ingresso falso. Porque a primeira pessoa que vai chegar na porta é que entra, a segunda pessoa o aparelho vai negar. Vai pensar que a organização vendeu o ingresso falso, enquanto que o malfeitor que puxou a imagem e fez outro ingresso falso. Vamos ter muito cuidado. Na lingala nde toti ko expliquer déjà eza ndenge wana tozomona ya Willy bato bazo publier ba billet na ba page na biso ngasi na sombi ya ngai na sombi ya ngai mais tozomona bazo publier na code ko QR donc tozo effacer ngo mbala moko to bengi pe effacer donc baza mayele ozosala mabete pona biso eza billet ba mobiliser ba mususu pe ba somba ba billet mais eza na moto akozi wa code QR wana soko azwi yango a imprimer billet mususu ya faux mutalibosa okoma na porte yemta okota yo ya na sima okota te donc sala mayele na secret code secret na yo donc eza lokwa code na bango donc soko osali yango na désordre to mona yango déjà code moko bato ba 4 déjà o tika yango na désordre donc yango mosala nzamba organisation tekilio billet donc forza mayele OK mosala nzamba eloko bato basiraka
Et le repreneur bat bazar na ngoma kasi so mutaye na concert abima ya rozokate abima ya bitumbate nini te to benga ngo sécurité o epena mutu ya mibatela ka donc il faut ko batela batu ba ko yaona ezana maboko na bino parti wana bo sali comment parce que wasire nini na batu. Merci à Willy, merci. Dès que nous avons travaillé pour accompagner le gouvernement, nous avons une réunion déjà à l'administration, il y a une gombota, direction de la culture, accompagner la direction de la police, et puis la direction de la bomber, c'est ça. Donc, à part sécurité, il y a la police, la bomber, la pomper. Nous avons la sécurité privée. Civile, ouais. Civile. Donc, on a un stade d'Ashkoker 250 sécurité. Ouais. À part police a quoi y a peut-être 300, 500 peu de colonnes à Bissau, mais Bissau, à part police, on a 250 sécurité. Au Barouzana 4, Pelibanda, on a porte le sous. On a Nzambe Dovo, on a Kimia, et on conseil, na Zoki, na Buka, le Boko, Makambouane, au Salamate. Nous sommes tous à la première, c'est des Kamalam. Est-ce que les autres, ça m'appelle pour battre en famille? En famille, il y a 5 ans, matati likolo, 7 ans, 8 ans. Obé, ils ont équivalent à partir de 10 sauvé, jeune à 12 ans, la famille peut bagoyer dans la famille. Pour sécurité, ils ont garanti. Merci. Sécurité, ils ont garanti. Sécurité, ils ont garanti. Bagoyer dans bana. Associé papa. Parce que Moïse Mbéaza, bana. Si papa sombi babie na epona bana po, bana kaka oba sombi babiete, ils ont 3 ans tinasé. 4 ans tilikolo, fois sombi babie. Ils ont kiti occupé kiti donc fois sombi babie. Donc à partir à 4 ans tilikolo, fois sombi babie. Si papa dans la bana 4 ans, 5 ans, 6 ans, pour mais ça sombi la bana sombi babie. Baya sécurité zali pour mes athées. Ok. Vous voyez que biso na Angola to linga garantie. Non je koshita mush de ora. So pesi biso air ya respect de air. Musa na Nzambe. Air Musa na Nzambe akomata air ni Moïse Mbiye. Vous garantir biso kunena. Merci à Willy. Ma porte c'est premier au fond de ma partie à 11h. 11h de ma porte ya shikoke les ouvert. Donc yo muto somi da biye la déjà. Yo yakana yo ba faire za wana batoteka mai batoteka mwa lipa osombi bozolia ambiance bandi DJ azobeta muziki azobeta da muziki à partir ya 15 16 de muziki bandi ba invité bandi ko beta mais ya Willy yoza expérience yo makasi ta musuku tukolekanga oyebi ngo malamu soki na lobi awe pa bande kona biso ke la réserve de l'Éternel kit complet tout terrain 4x4 Moïse Mbiye aromata parti ya herbe bat musu bako lingara no alors ya matera 17 alors tika na komaka 17 ya matana 15 tona komaka na 15 biso lingi bat baya avant boya avant mais auto garantie parce que Moïse Mbiye matana podium miteke au 20 21 non 20 21 to ke silisa 20 21 to ke silisa donc parce que Moïse Mbiye matana podium to 20 21 wana pena lobengo pena toke na de langue oui nazo bango 20 21 to ke ko silisa donc ba comme avant na ningi ndeko baté ko mata 16 au mata 17 to 17 heure officielle tam so ba ko mata 17 30 17 40 ça mati déjà donc 21 toujours que nous aussi des orientations que tu vois qui peut normalement le gouvernement donc on peut arrêter avant photo bi m'appelle avant et faciliter bato bazonga na ndako na ambiance wana za férié bazonga avant na bandako na bango donc na kota na portugais pour ya ulindenga sengi para melhor informar aqui pela pergunta que me foi feita as portas serão abertas a partir das 11 horas. 11 horas é a abertura das portas aqui no estado dos Coqueiros. A pessoa fique à vontade, pode já chegar às 11 horas, já vai ter o DJ a tocar a música. É uma festa, dia de festa, estamos aí em família, compra uma Coca-Cola, uma Fanta, um hambúrguer, estamos a comer. A partir das 15 horas, 16, começa a música, os músicos convidados começam a tocar. Só não posso aqui dizer que o nosso artista, o nosso convidado, a reserva do Eterno, 4x4 é que eles chamam, todo o terreno, Moïse Mbiye, não posso aqui já te falar que vai subir às 17h, ponto 17h40, porque nós conhecemos o nosso povo.
A pessoa que só vai querer vir, não, pastor, isso vai subir às 17h30, então eu vou chegar às 17 horas. Não, nós queremos que as pessoas chegam cedo, Papai Willy, cheguem cedo, o concerto vai começar cedo, para que possamos sair também cedo. Quer dizer, o que posso garantir aqui é que o Moisés Mbie não vai subir no palco 20 horas ou 21 horas, não. 20 horas, 21 horas estamos a terminar o concerto. 20 horas, 21 horas estamos a terminar o concerto. Então, cheguem cedo, vamos começar cedo e terminar cedo é um dia que é feriado, voltar cedo em casa e continuar a festa, a adoração em casa com a família. Kilité, oyo banozela keti 21 o vai na yo, do que no katasuki donc, et c'est déjà à partir de les 15 bana mikate la dasuki na yo, les 16 mikate la pesuki bon isa bilamba na yo à partir les 15 et les 16 déjà pour les 17. Donc, concert et Robanda avant, on bien Moussa Lanzamba lobby. Donc, 20h, 21h déjà, tozo comme na souka pour concert de Salanini et si là. Donc, après 20h, puisque, Batmousou, tout le monde a un même na bapoto, au monde a monté son billet, à continuer à concerter, à yoko d'abord concert de Salanini et si li. Au yoko d'abord porte bakangi, mais aux en billet, au comme on déclaré. Des fois de air, il faut éviter à moi. Deux à la ponctuelle, oui, Moussa Lanzamba menga lobby. Donc, à partir de 21h déjà, on a concert de Salanini et comme on na souka. Donc, comme on na souka, yako kata. Donc, c'est que, tu peux se que non, à Robanda, 15h ou 16h, mais, il y a déjà avant, il y a 20h, 21h, concert déjà sous-souté. Donc, on a des lois yangola, binom, vous voyez, mboko, neto vivant, so, balobi. Alors, il y a un somba billet, kolingate mboko na yo, et qui avant. Que non, au côté concerté, au monde Moïse Mbiété, et au ça l'appelle Malamouté, et au bête ça fait bisop les bako, peut-être au monde a passé comment mon tabisi mon à côté concerté. Pour bisop et ça la bisop passé, yo pour mon a pas cité, yara avant, yara na famille na yo, yara na lebota na yo, na siro yogi, Moussa Nanzan a garantir biso na makamionso, tout à garantir. Maya komela, tout kolia et ozala awa batene ozala. Moussa Nanzan, oza dispo pe on peut sa biso calendrier batenda ba prix. Vous appelez moi dispo bo oui, formation ça va département au Kabouli pour une bonne organisation, donc pour les Hollandais biso yebi très bien. On a bien organisé la ka mutu moko ta sala nyonso na département o ezotala makambo oya ba feirante. Donc ba mama o ba Hollandais biso na diaspora bo na Luanda zelingo teka mai o pambola libota na Nzambe na mai na mapi oza favorable batu ba mela mai o ngoteka moi coca tam hamburger bozala à l'aise. Bobenga ba numéro o tozana ngowana tozana numéro ya 925 32 24 63 925 32 24 63 babenga numéro na baza ba information nyonso inscription eza na valeur ya 150 000 kwanza ya moins cher pour faciliter mutu nyonso pesa on peut sous la portugais inscription eza na valeur ya 150 000 kwanza obengi bango olobi oyoyo oroteka loka tozondima te awa eza ba masanga bibi des alcool kande tozondima te mais nyonso lingoteka ya komela tozana bato bateka bakabite habite kabite si bakangi de po bato bakabite tolia bakabite eza nyonso wana babenga po bato na Nzambe bana na Nzambe bakoya basiste ba conseil na nzala te quoi. Donc queríamos reforçar aqui para os amados que estão nos acompanhando, seja na diáspora, se tem familiar aqui que vende alguma coisa, uma água, passa dessa informação. E vocês que estão aqui em Luanda ou nas províncias, passam a informação. Mesmo vocês que estão nas províncias, podem se deslocar, vir nos ajudar, vender alguma coisa, um refrigerante, cabite, o que Deus colocar no teu coração para nos abençoar. As inscrições estão abertas, acho que ficamos por aí com 10%, Yauli, 10%, estamos já quase para fechar feirante, porque não vamos meter também muita gente aqui, queremos meter pouca gente para que todo mundo possa vender também. E então, estamos por aí, falta 10% para fechar a parte das feirantes, acho que são 150 000 kwanzas, muito barato, para você vender água, vender qualquer coisa para nos alimentar aqui, menos bebidas alcoólicas. Bebidas alcoólicas não, eu não deveria falar isso porque mesmo encontro dos filhos de Deus, mas só para chamar a atenção, bebidas alcoólicas não. Faça a sua inscrição no número 925 32 24 63, 925 32 24 63,
para se inscrever como feirante. Está aí na panfleto, Está também no panfleto. O primeiro e-mail que está no panfleto é só ligar para fazer a sua inscrição. Ok. Basana posa baiana ba tenda te, basana posa baiana ba bancada. Todo vai encontrar aqui. Nós akutang Musana nzambi na lombango ni poto como kende na shiti poto za ba president ya nani ya ala ayaki wana pe ba bazwaki ba interview pe kuna na se tozwa bango à bientôt. Mais na linga nde po opesa pe ba poste de vente. On a quoi moi lombango gaga. Ba place bazoteka ba billet. Ok. Ba poste de venda otozana ngo na Luanda otozali ba pele belé ya wili ba pele belé tanto bandaki na digital bato bengi so belé biso tonto somba physique lo fona ko faciliter ba na Nzambe organisation et travailler boyer 1er de maio oui na parc place bateka ba sala ba inscrit ba nini ba teka mingi ba CD musique tout na parc wana 1er de maio so comment ok tozana na municipal Kazenga na Kikolo shopping oui kotaka na kati ya Kikolo shopping na deuxième porte ya munene na seconde porte na Kikolo shopping tozana na Kilamba Cash tozana na Kimbangu na Kimbangu liboso ya banko bay so komi wana mwana zana pona kosunga biso tozana municipal Viana na Casa da Juventude yebani so tonika Casa da Juventude so ke wana bazawana pona koyamba biso tozana na Zango Zero Zango komi na province ya tozape na deux provinces teka ba billet province ya Luanda na Ikolo Ibengo donc za province msusu ya Ikolo Ibengo na shopping outlets tozape na shopping outlets tozape wana tozape na toujours na province ya Ikolo Ibengo na municipio ya Sekele na Sekele tozana espaço aplausos espaço aplausos tozape wana et puis a na stade Shikokelo soki baye wakuta biso tozasu na mama nini komba tozape na Ojaenda shopping na Ojaenda shopping soki na Ojaenda shopping peza wana et puis na Siloé église ya na ministère chrétien combat spirituel Siloé Sainte Siloé tozana pe pona ko yamba bango. Merci Monsala Nzambe, vraiment merci mingi pour avoir ma invitation. Merci. Bon des années c'est bon panité. Que Dieu vous bénisse. Nous ensemble pour la vie nous allons. Vous allez vivre aux horaires azati. Vous allez vivre la vie. Nous allons diaspora ya momo azoya na Luanda avant goût ya Accor Arena. Nous allons Luanda. Voilà. Pesa avant goût ya Accor Arena. Mama da Silva. C'est Luanda. Oui. Paris Atabundi na biso. Personne na biso pété. Mama mani aleka on est papa Yohana Silva que Dieu vous bénisse. Voilà. Maman la Silva tous est là Merci Moussala. Merci beaucoup. Alors alongola kasoni Nzambalole asalaka nangonga na tango na ye nazoya na Angola. Venho em Angola. Le 17 septembre na Angola. 17 de setembro em Angola. Et kozala la fête de la musique gospel. Vai ser uma festa da música gospel. Na invité tout le monde. Tu vas convidar todos. Boya e belé na stade. Venham no estádio. Et kozala moment ya célébration. Vai ser momento de célébration. Moment ya gloire. Moment ya bonne musique. Momento de boa música. Et moment ya fête. Na lingina mona Angola mobimba. Na biso na stade. Bobima partout ba maman. Bah papa, bah jeune, tout le monde, ne manquez pas, Moïse Mbiye, na Angola Luanda. Allez. 17 setembro, agenda, participe e seja abençoado. Deus te abençoe. Olá, muito boa tarde, povo de Deus, povo de Luanda, povo de Angola, o povo que nos acompanha em toda a parte do mundo. Estamos aqui em direito no Estádio dos Coqueiros, onde vai acontecer um grande evento, um evento aguardado pelos todos os angolanos. E hoje vamos ter aquela alegria no nosso palco aqui no Campo dos Coqueiros. Vamos receber o presidente da ALA, que é
o presidente Coelho, motivação. Vamos conversar um pouco. Vamos conversar acerca das análises, acerca deste grande concerto que é dominado, o concerto do povo, com o grande ministro do louvor, o pastor Moisés Mbie, que já o concerto é no dia 17 de dezembro deste ano corrente. E aqui no nosso campo aqui dos Coqueiros, vamos ter aquela alegria de receber o presidente. Seja bem-vindo, presidente. Deus abençoa Angola. Amém. Deus abençoa o estado dos Coqueiros. Amém. Angola vai viver um momento que nunca mais viveu. Amém. Glória a Deus. Desta vez vamos receber o homem de Deus, aquele que é o pastor do nosso país, daquela que é o país do Congo. Pastor Moisés Mbie estará em Angola. E eu vou lhe dizer, você que é homem de Deus, que é mulher de Deus, eu te convido a estar aqui no dia 17. Toda Angola, vamos para os Coqueiros, porque Deus vai falar. E quando Deus fala, ninguém mais fala. Ai, glória a Deus, é mesmo motivação. Então, presidente Coelho, eu acho que esse nome não foi à toa. É mesmo motivação, estás a motivar mesmo motivação o povo de Angola acerca deste grande concerto, o concerto mais esperado de todos os angolanos, o concerto dominado, o concerto do povo. O que o presidente, sendo o presidente de uma associação, que é a Associação dos Levitas de Angola, o que o presidente tem a dizer acerca deste grande concerto? Este concerto é um concerto de Deus. Amém. E eu convido neste dia todos aqueles que são associados e também que são simpatizantes da Associação dos Levitas. Todos os caminhos têm que dar para os Coqueiros, porque Deus é Deus. Amém. Nós temos toda a certeza. Amém. O que vai acontecer nesse lugar, minha irmã, Amém. é só Deus a falar. Glória a E Deus. ponto final. Glória a Deus. Pastor Moisés Mbie, nós estamos à tua espera. Estamos à tua espera. Verdade. Estamos à tua espera. Verdade. Estamos à tua espera. Verdade. Porque Deus vai falar por intermédio desse grande concerto. Amém, amém. Presidente, e qual é o apelo que o presidente deixa para todos os irmãos que ainda não adquiriram seus ingressos? Qual é o apelo que o presidente deixa a todos? Os crentes não compram ingresso. Os crentes são o próprio ingresso. O valor que está se pedindo no ingresso, para nós é ensaio. Estou a querer dizer o seguinte: compre o teu ingresso em qualquer lugar onde tiver o ingresso. Porque é mais vale vir para a obra de Deus do que comprar um ingresso para ir a uma discoteca. E nós vamos fazer diferente. Eu falo com muita fé. Me escutem bem nessa câmera. Uau. Eu falo com muita fé. O estádio dos Coqueiros será pequeno, porque nós somos filhos de Deus. E filhos de Deus não perecem, permanecem para sempre. Presidente, é muita alegria tê-lo aqui no campo dos Coqueiros. Eu acho que terminamos por aqui. Qual é a mensagem bíblica, um versículo bíblico que o presidente pode deixar lá aos filhos de Deus que vão te acompanhar em casa? Oh, quão bom e quão suaves é que os irmãos vivem em união. Para dizer que essa atividade não é da Pentecostal, essa atividade não é do bom Deus, essa atividade não é da IECA, essa atividade é de todos os que são filhos de Deus. Amém. E que vão reunir para adorar esse Deus em espírito, em verdade. Que Deus abençoe. Estamos juntos até o dia 17. Não esqueça, agenda, dia 17. Não procurem mais outro caminho. Dia 17, todos os caminhos vão dar aonde? Para os Coqueiros. Que Deus abençoe. Estamos juntos. Estamos juntos. Olá, povo de Deus, a nossa reportagem está a continuar. Diretamente estamos aqui no estado dos Coqueiros, onde vai acontecer este grande evento, o evento esperado de todos os angolanos, o concerto dominado, o concerto do povo, com grande ministro do louvor, grande pastor, diretamente da República Democrática do Congo, o pastor Moisés Mbie. E hoje, aqui nesta reportagem, terei aquela alegria, aquele prazer de entrevistar a mamã pastora, que ela está nesta grande organização. Ela vai nos dizer acerca das expectativas das organizações, acerca das análises, como que está a acontecer as coisas. Ela vai passar aqui, eu vou ter um prazer de entrevistá-la. Seja bem-vinda, mamã pastora. Muito obrigada. Como a mamã pastora está?
Não, está tudo bem pela graça de Deus. Ai, mamãe pastora, será que pode explicar lá em casa como que estão as organizações, a expectativa aí do povo lá em casa, como que está lá as feiras das alimentações, porque o público lá em casa precisa mesmo saber. Realmente as organizações, tudo que estamos a fazer está a correr muito bem. Ainda estamos na fase de preparativos. Podemos dizer que cada dia que passa nós estamos a acelerar e estamos a avançar. Realmente vamos ter a feira da alimentação. Todos aqueles que querem fazer parte da feira da alimentação, é só entrar em contato conosco. Nós temos as nossas barracas, aqueles que vendem, seja franguité, cabrité, hambúrguer, bolos. Então estamos abertos. Aquele que quiser fazer parte está no valor de 150 mil kwanzas. Entre em contato conosco para poder ter já o teu espaço, porque só sobraram poucos lugares. E os espaços são limitados? Sim, são limitados. Desde o primeiro dia que nós publicitamos a atividade, realmente teve pessoas que já fizeram suas reservas. E nesse momento podemos dizer que só restaram mesmo 10% de lugares. 10%? Sim. Uma pastora, e para aqueles que quiserem entrar em comunicado contigo, como que eles podem fazer? Será que tem aí um terminal? Sim, temos o terminal que está em todos os panfletos, que é o 925 32 24 63. Temos lá também o número da Africell. Então, a pessoa pode entrar em contato conosco pelo WhatsApp, ligando, e vai poder fazer já a sua reserva e também o pagamento da sua barraca para poder também comercializar naquele dia. Olá, família lá em casa, vocês que pretendem comercializar os vossos negócios no dia do concerto do irmão Moisés Mbie, que é já no dia 17 de setembro, já ouvimos aqui a mamã pastora, ela já deu todos os detalhes, ela também já deixou o seu terminal para todos aqueles que querem comercializar aqui os seus negócios, é só entrar em comunicação com a mamã pastora. Mamã pastora, será que tem uma mensagem para deixar lá ao público lá em casa? Porque a maioria das vezes, quando as pessoas vêm no concerto, tem aqueles concertos que dizem que vai ter feira de comida, mas quando a pessoa chega no local, a pessoa encontra que não é aquilo que foi anunciado. Qual é a mensagem que uma pastora deixa? Porque já ouvimos muita gente, já foram decepcionados em vários concertos. Olha, realmente nesse momento nós estamos a trabalhar com alguns restaurantes, alguns empreendedores que já fazem esse trabalho, que já tem experiência em grandes campanhas, em grandes concertos de comercializar da boa comida. Então, é para dizer às pessoas, venham mesmo, pode vir ficar descansado, vais ter o que comer, vais ter o que beber, prepara só bem um bolso, vai estar acessível para todo mundo, então vai ter comida de qualidade mesmo. Eu acho que vai ser mesmo o concerto do povo, é mesmo o concerto do povo como está escrito nos cartazes. Mamã pastora, foi um prazer de ter aqui neste campo do Estádio dos Coqueiros. Obrigado, muito obrigada por dar esse tempo. Obrigada. Obrigada a nós. Até já ficamos com a paz do Senhor Jesus Cristo. Ok, merci beaucoup, peuple de Dieu. Quand tu es ici, bino, toujours continuer toujours. Il y a quoi ça la bino, toujours benga bino toujours. Toujours plus habiter, toujours alerter bino toujours que vous allez atteindre parce que événement na miso bientôt le 16 septembre, tu auras déjà la chante de l'Éternel Moïse Mbie. Quand on est ici bino, tu auras sous na kata stade Kokeru et pas wapi événement na bino et que salama. Je ne suis pas seul. La benga nous moko kati ba organisateur ayana nous tobeta na nous lisolo ndenge ezala kaka balobi mobondo kati na nkolo bana nzambe baleka bango toujours révélé. Bonjour, boa tarde. Bonjour, boa tarde. Bonne santé. Santé pepele. Na yeke tu ya mona ke na ndenga portugais lelo amenga na ko ba biso lingala malgaza angolais mais to so yekusa ba bipo na Moïse Mbie to yekola balangi nyonso. Pour makambo événement oyo makambo zo kendeni. Bon, makambo zo kende pepele. Eza kimia penda comme nzamba zawa. Makambo eza kitoko penda. Et puis on a parmi organisateur vente zo kende ndenge nini. Bon, vente eza déjà très bien. Vente eza déjà partout pour tu tiens déjà kiosque na biso partout na Luanda. Internet ezali partout na ba Shoprite, partout au peuple de Dieu baza. Vente eza déjà qu'est-ce que ça déjà nous tout pour nabi que tant to les cas qui bobaki que non ba place mususu obino botiaki ba qu'est-ce qu'on a bino pour na vente ya billet ba place mususu nanu ezala ki te ba place obolobaki na biso ke bo prometaki ba na nzambe que boko compléter ba qu'est-ce qu'on a bino est-ce que déjà possible compléter to compléter déjà nyonso tout déjà ezali donc ba tout nyonso banda ko benga pour na lukao na ba robo to tiete
déjà tambola au monde ba numéro ezali na ba TV donc oyo luka billet akokuta déjà billet na internet so mona ko déplacer te benga ba numéro ezana ngamoko au monde na yo tikelo billet tina ndaku na yo donc pas de problème. Oh, service wana pe ezali ya entrega domicile. Service ezali penda au monde nganga moko na eti epa na yo na ndaku na yo tikela yo ya famille ya bana ya bandeko. Même aux ala musala, même aux libanda, so bengi numéro oyo ngamo na ya tina ndaku na yo tikela yo. Ok, vraiment. Ah, bon, c'est l'ango vraiment qui toko. Message ni nsuko lingo lancé pour na bana nzambe parce que bientôt là déjà septembre. Bon, bana nzambe tout, bana Luanda. Ba oyo nyonso bakoya show oyo, ba oyo nyonso bakoya ko adorer nzambe. Bozala na bobangi te. Partout bokozala. Donc déjà ceux qui boza déjà na mutamba awa, sécurité za ya total. Donc peuple Angola donc surtout le camp sécurité bo bangelo côté tozawa pona bino. Police au travailler na biso, gouvernement au travailler na biso. Donc mutabangelo côté longola na bana na ndako, longola na bakoko, longola partout bozali boya assurance eza depuis tant bo kitana arrêt, bo kuta batu na biso bazawana, bo ba ko accompagner bino tina kata stade. Ti miluno na biso ko banda tindenge ko sila, tozana na bino peka awa. Donc tozwa bino boke bo mati o akoyana mutuka na parking ezali akoyana bana na ye tozaona la sécurité ezali donc désordre awa et les karaté toza apo ngamo pe naza moko ya sécurité oyo na ozala pe na bino na kati awa donc mabe o le kate awa quand tu bisaki bino je suis déjà avec ma consoeur yaya alongola kasoni zambalola asala kanangonga natango na lesengo makasi akatango akotia na yebisa yo parce que c'est grave bon tarde pona bato bayebi yo te nga kotuna te natunika pona bato bayebi yo te kombo. Eu sou a jornalista Julia Tando. Nga lokola momesano en couleur. Mama na moni na kati stade awa ndenge façon ndenge ozosala banalise. Oboni mambongo ezokende ni. En tout cas makambo ezokende malamu makasi, ezokende bien makasi. Nebi ki présence ya Nzambe veme kozala makasi na les jours ya 17 septembre awa na stade du Choqueiros. Limbisanga parce que na kota air moko na portugais, air mona lingala, ça problème te. To ça na kati Angola. On va portugais net ingala on va pas anglais voilà voilà namona que dernièrement awa utaki otambolaki na ba kiosque parce que bazoteka ba billet comment trouvaki yango vente ezokende bien makasi nazwaki mpe privilège ya kosola na bato nyonso baza responsable ya bisika bazoteka babillet en tout cas tosolaki na bango vente ezokende bien makasi babillet ezotambola makasi bino bato na bosombi babillet te en tout cas bokima mbango boke kosomba babillet na bino bato boza na palanka eza na pharmacie Perselina kana kwa na page wana ya Kalemba Doge na Kimbangu eza pembeni ya bank bay wana babillet zoteka mawana et puis toza pe na 1er de mayo na place d'indépendance babillet pe zoteka bino boso babillet na bino te bokima mbangu parce que babillet kosila na kata kikolo peza wana na mona kipende église ya Komba libanda wana pe na mona poske peza wana balobi na nini na kakuaku pe eza wana na casa de juventude pe eza wana donc boki mambango vraiment boki soma déjà babillet na bino babillet kozela te babillet esila kozela te babillet esila te message ni siko lingo lancer na bato bazotala biso sikoyo en tout cas message on alingaki na tike pa bandeko bazotala biso qui le 7 septembre le bas portugais et ça bien makasi merci muito obrigada. A mensagem que eu queria deixar ao povo angolano, ao povo que nos acompanha neste momento, os fãs do pastor Moise Mbie, que dia 17 de setembro não será só simples um concerto, mas será um lugar onde vai encher a presença do Espírito Santo. Vocês que têm vossos problemas, vocês que têm doenças, venham, porque a Bíblia está a dizer, no livro, a Bíblia está a dizer que todos vocês estão cansados, venham a mim e eu vos darei o descanso.
Quer dizer que no dia 17 de setembro, você que tem teus problemas, você que tem a enfermidade, você que os teus problemas que já não há mais solução, venha, confia no teu Deus, porque no dia 17 neste lugar vai encher mesmo com a mão poderosa de Deus, porque a Bíblia está a dizer que o nosso Deus, ele habita em louvores e alimenta-se com adoração. Traga toda a tua família, traga o teu esposo, a tua esposa, o teu amigo, os teus colegas, venham juntos, porque vamos adorar junto o Deus, que é o Deus também do pastor Moïse Mbia, que é o vosso Deus, no dia 17 de setembro. Ok, merci beaucoup. Bino moko ba uti kolanda. Ma concert a uti koloba. Bosoma déjà ba bien na bino nazobeta, c'était surtout na kata ba bien. Yo muto zobela. Yo muto sana ba problème. Kobo sa na teyaka. Ba demo ba bimaka ba kimaka na kati ya louange. Parce ba demo ba zoa kapenda vitesse ya kokima na kati ya adoration. Parce ba chaîne e katanaka. Yo makambo ezo simba te. Yo sana ba problème. Yo sana ba problème ba visa. Yo sana problème ma mariage. Problème nyonso etumisaka yo. Ba maladie o ekanga ça fait longtemps. Oh, tamboli na banda ko belé ba kimbandero. Malade wana zo silate. Opportunité yango yo. Opportunité yango yo. Le 17 septembre, neti ngai na kolala déjà on a déjà parti le 16 naza awa. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Tu es là la pena na ma concert. Après on a déjà à partir le 16. Alongo la kasoni. Zambalola e. Asala kanango na tango na ye. Oh, les amis moko eza béni pour na yo nangai donc toyoka na invité na biso to yambi awa na kati plateau vraiment auti musika makasi ti aye rejoindre biso na kati ya Angola na Luanda donc tokomekana koyeba parcours moke yaye en plus tokomekana koyeba objectif na ye awa na kati ya Angola travail na ye awa na kati ya Angola alors azape na mupaya makasi na kati ya mboka Angola donc voilà na makambo nzambe mopaya azalaka te mais biso tokobenge boye na bomoto aza mopaya mais spirituellement na makambo nzambe mopaya azalaka te puisque balobi ke bo transmettre parole dédiée partout au Kenya bisika nyonso kozala partout au vanda donc so oza mosali na nzambe luka moyen au transmettre parole dédiée partout au place yo kuti pesa ma message na yo na oyo connaissance oyo ozanango na oyo azo soutenir yo comme nzambe na biso oyo to adoraka butope moi. Alors lelo to yambi na kati ya émission na biso adoratrice na biso na kombo ya Safia Anzimbu Sophia Anzimbu donc Anzimbu neti Irma Sophia donc Irma Sophia ape na kati Angola de tozakana Irma moko tobenga ye na kombo ya Irma Sophia ayemba pe asala ya pe nzambe donc tozana ye na kati Angola ayemba banzemo ya bazungera donc aza chara na yo ndoi na yo vraiment. Alors merci na bandeko tout bazota la biso vraiment tokopesa encore merci na mosala na nzambe na biso oyo pe bazana ye ensemble na kombo ya Hervé Dimel Vinsador donc wana azal rola sponsor na yo na sir oyo azomema yo partout pour na kokotsa yo ba studio bien so ni mais to mekana ko yeba parce que biso to moni a bozana ye vraiment Hermi Dimel Vinsador donc to sana pe awa azolanda biso na kati ya émission na biso oyo. Alors toujours pe na actualité oyo to mekana pe ko transmettre na programme na yo to profiter pe ko yisa bana na nzambe na événement oyo tozana ngango na kati Angola oyo tozozela le 17 septembre we ya Moïse Mbia donc tokobenge collègue na yo na makambo musala donc na makambo ya boye peut-être akozala grand frère na yo ou bien père na yo mais toyebi aza collègue na yo donc tozala le 17 awa tokomana meka mpe ko komekana mpe koloba pe mwa moke pona ye pona concert oyo ekuteli yo awa peut-être kozala pe peut-être que non na kata concert ope okoleka pe ata mwa okosa participer to pesi yo bambote ebele na Angola tolobaka bondi ya emotarde bondi ya papa bonne santé santé za bien Angola ndambe. OK. Alors na kati Angola na émission na biso Fata Life donc to yambio na kombo ya Yesu donc tozana besoin que
o transmettre biso message na connaissance oyo ozotambola nango onzamba pesi yo biso pe tozwa mwa likapo wana na nzela nango. Alors tokvanda tofongola émission na biso tokenda mituna nayebi ke okozanga te mpe ata mwa liloba be priere oyo ezalaka mpona bato mpe bazolanda biso bameka na biso mwa liloba oyo okopesa mpona tofongola vraiment émission na biso. Est-ce que nous pouvons prier? Merci. Éternel Dieu des armées, nous te rendons grâce. Merci pour ce moment que tu nous as accordé encore. Et oui, Seigneur Jésus-Christ, pour faire ton travail. Seigneur, nous recommandons que tu fais ça du monde. Et sur le but, et si quand nous allons à Sangani, la combo dans les Akatina. Seigneur, nous avons la ferme assurance que les Akatina Bisso. Mon nom sans tout à quoi assister Bisso de l'ébut jusqu'à la fin. Le don Dieu, tu peux venir sur ton constat la Katina Oyo et de la prendre le combo dans l'eau et c'est la nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Sophia, donc merci vraiment pour nous sommes là. Nebigeda tozada béni to yambiango na bakati banda ko pebo yambali lo samo oyo azape na adoratrice na biso vraiment auti moi musika za na moi parcours mala mo kaka na kati yango la oh la première fois ou bien deuxième fois ou bien troisième fois ou bien la première arrivée dans la kati yango la donc c'est que vous m'aimez les biso pena likabo pena o ezake o ezanga na kati na biso o bakisa biso la ngo. Oui, par la grâce de Dieu les missions d'ambati nzamba isenga ike na sofi komita na yo na utiliser na mboka ya Angola voilà pourquoi na yaki azoki bitumbi pour na koma na Angola mais tellement que c'était dans le plan de Dieu qui n'a plus un nzamba qui na kati Angola nzamba asala ki ba possibilité nyonso en fait na koma na kati ngalo pe na komi les missions encore pas spirituelle comme nzamba tinzina OK wana ezaki wapi uti libanda ya Congo ou bien na kati ya Congo ou bien na Evremi na Uganda. Ah Uganda oui. Donc né oza boye oza directement ya Uganda. Na Uganda. Na botami na Congo na Kinshasa. Oui. Na koli na Uganda na sali carrière na ngai mingi. Après tant na bini kuna na Uganda zamba isinga na Kenya Kinshasa après Kinshasa na awana Angola. OK. Uganda, au moins combien de temps? Na sali 15 ans dans Uganda. 15 ans na kati Uganda. Donc tout le bagage kotanga ba makamyo soti nzamba yo la kisayo. Na sali kuna na nzambe vraiment a utiliser nga kuna ndenge oya lingaki et dans mission na nga besi nzamba yesi na tellement voilà Sophia dans un moment ailleurs. OK. Kuna ozai comme qui oza kosalela nzambe ozaki na batan oyo nyonso osali ozaki comment c'est arrivé malamu na kati Uganda aux révélations pour osalela nzambe eyaki comment déjà nakendaki na Uganda déjà nazalaki kosalela nzambe parce que wana parti ya Congo oui à partir ya Congo nzambe récupéraki ngai très tôt na ngolwa nzambe na bandi kosalela nzambe koyembela nzambe na âge à 7 ans. 7 ans oui. À 7 ans déjà na bandi koyemba wana na ba chorale bien non na ba chorale finalement mangambo ko nde l'église ezalaka ke mutu aza na cantique individuelle soki na leki na oyemba boye en tout cas c'est impacté nzambe abandaki déjà koutiliser nga déjà na âge wana ya 7 ans alors baparents na nga ntango bamoni bayo comprendre que eza likabo nzambe apesi nga et puis baorientaki ngai déjà na âge ya 12 ans nasalaki nzembo changement de mentalité et ça parlait beaucoup plus sur l'éducation ya bana na Kinshasa wana ntango naza na Kinshasa kolongwa na Kinshasa na âge ya 14 ans naye kokende na Uganda. Na Uganda UNESCO naye kointégrer chorale et là na ba répétition na ba prière c'est là que eloko likabo ezaki kati na ngai comme kofungwama tinza naye kozala la deuxième chanson na ngai ya mbanga ntango siko na bandi vraiment carrière solo ya nga moko que na s'élever na vie je commence à faire l'œuvre de Dieu parce que on a ça qui liboso ezaki orientation ya ba parents et tout et ntango naye kozala ya mbanga elaki nzambe ayebisi ngai ke na bandi e nayebisi nzambe ni voici na bandi siko kosalela yo yambanga na musala na ye donc voilà un peu et nzembo wana ezalaki vraiment un impact Dieu s'est glorifié et après nayebi kosala banzembo mosusu tout en œuvrant toujours na kati ya elanga nzambe na kati ya chorale à l'église parce que banzembo oyo oza kosala neti
nzembo lobi ya première chanson oyo pene et memaka yo pena pour nanino ezaka titre nango ezaka nini Yambanga est la deuxième changement de mentalité. Changement de mentalité. Oui. Est-ce que on a rejoint la personne Antonio Gamona ezaka comment batwa yo kanano changement de mentalité c'est Congo est aussi vaste diamant cuivre état nous en sommes fiers nous avons de l'or le diamant le teint on a le cuivre j'appelle à votre patriotisme. À l'époque, on a bakonjo bazaki wana na bana olobela sur la richesse du Congo, na bana olobela sur le changement des mentalités, comment est-ce que batu bana ko se comporter, ko rappeler batu ba richesse ko toza na ngona Congo, ndenge ni ya kobatela ba richesse na biso. Donc c'était ça. Parce que ezaki pena message ezaki bien o baloba na politique bien recebi donc ba yamba yango pena. Oui, ba yamba yango bien na kaka pena ba émission à l'époque na zaki kia na kaka pena ba émission oui batu bayamba ki yango bien mais Nzambe alingaki plus komona nga na kati ya adoration. OK, na kati ya adoration. Plus komona nga na kati ya elanga na yena na yemba Jésus. OK. Voilà. OK. Est-ce que ko Eroke Uganda oyo sala chanson ya comment titre olobi Yambanga. Donc wana ne ba yamba yo ba fongolo mutima ne biso peto yamio na kati ya émission ya Fatala. Alors chanson ngo ezaki écrit révélé et pendant yo moko obi ezaki bas nzinga basomba banzembo osangi sangi be ezaki nzembo yela ki yo moko Yambanga yi Yambanga ezaki nzembo ngai moko Nzambe ezaki inspiration nanga vraiment d'habitude Nzambe salanga une grâce wana nga mona koma banzembo. Donc après ça ma camion so balage to pesio responsabilité donc après ça aux appels artiste complet yo moko zo o écrire mais est-ce que so bimisa pe album non na bimisa album te na bimisa ba single yanze moko au moins déjà combien de titres aujourd'hui na za déjà na 4 titres à 4 titres so Uganda ozako yemba comment na anglais ou bien en français ou bien en lingala na banaki kosala banzembo na ngamo na banda okilisa ezaki na lingala nano na bimisa nzembo ya anglais te mais ezali mpe na kati ya programme na ngai nzembo kuna mpe mingi ezaka swahili nzembo ya swahili mpe ezali na programme na ngai na liste na ngai ya banzembo donc nayembaka nyonso est-ce que comment bayamba banzembo na yo sikoyo na kati ya Uganda ezali mingi na kati ya diaspora baza recevoir en mingi pas na diaspora ou bien na bango pe ba Uganda baza intégrer na banzembo na bango pe ba autochtone parce que na banako Europe na église ugandais. OK. Oui, na banako Europe na église ugandais et ça peut vraiment ko o balinga nzambe mingi ba banaki ko sipela mingi na banzembo nanga et même pe ba diaspora ba linga donc en tout cas, nous allons nous allons partout. Est-ce que vous allez vous avez un concert, vous avez pu m'inviter na ba télé na bango kuna vous avez passé pe na ba télé kuna pour passer message comment? Oui, ba nzembo na ngai bando passer pe na ba télé na bango na ba chaîne na bango et puis na qui na bando ça la pe ba concert, ça a déjà ba concert, 2 concerts comme ça. OK. Avant de toquer na muzino moi les solo ngo ndenge tozali poto kota yembela biso no yambanga donc ndenge to yambio nasengi na yo Nzambe we yambanga kobwaka ngati Yesu lokola basusu mibeko na yo Nzambe na lapindai nalanda yango kinosuka nasengi na yo Nzambe yambangai kobwaka ngati Yesu lokola basusu mibeko na yo Nzambe nalapinai nalanda yango kinosuka nasengi na yo. Merci Maëla Musolo toujours continuer alors babi yambanga Kolo Yesu Yambanga, donc c'est ça, surtout Tali, donc,
ozope ça quand même message à reconnaître que non Seigneur Jésus-Christ azala na bomoi donc akufate donc toujours azo continuer ko sala donc asala kaka na kati bomoi na yo penser na yo ezala ye makamyon so etomo batba yamba makamyon message na yo ndenge ko leka alors to ke mesiko yo na moi ba réalité na makambo pene ya Nzambe comment ozo gérer bu jeunesse na yo na Nzambe parce que ça facilité tout total beauté na yo vous avez ba beauté moi ba tentation hein donc que ba joye fu balanda ba fu baya malgré tout zoyemba parce que pe ngo pe balinga ko ya wana donc ba o baza bato ba ya ko tenter donc bato Satan pe ba tenter Satan o attentant Jésus ba ngo pe balinga ko ya ko tenter na surtout na bilenge lokola bino ozo jeli makambo ndenge nini donc beauté na Jésus wana nje mutolobi mutu na mutu foko ba appel na yo mission na yo obenga mini beauté nyonso ezala ngo vanité ngana ya Nzambe depuis que naza mwana moke na vie na nga mobimba eza na service ya Nzambe eza na service ya Nzambe na koli bongo na makambo ya Nzambe naza enseigné na makambo ya Nzambe donc je me réjouis les gens à ce que la kokende fête les gens à kendaka à ce que la kokende sortie moi c'est beaucoup plus je suis dans la joie le quoi David je suis dans la joie lorsqu'on me dit d'aller dans la maison de l'Éternel moi et c'est mon plaisir n'a beaucoup plus lorsque je sers Dieu lorsque je suis dans la maison de Dieu je pas dans l'exaka tant dans surtout en servant l'Éternel. Ok, parce que nous avons 14 ans. Nous avons 14 ans, oh, déjà, dans 12 ans, j'avais 7 ans, au lobby déjà. Au lobby déjà, au banag déjà, ma femme, donc, ça, tout allait bien aux amours, au banc à peine, ça me dit tout le bas. Oui. Pourquoi ça m'a dit? Namibé Gonzambe. Bon, parfait azate, hein, papa, parfait azate. Nous avons sur la vision Saint-Esprit, sur la vision, dans la casse, la vision, mon côté. Nous avons casse, la vision, mon côté, ce qui. Parce que nous jeune nyonso azape na posa ya ko sepela lokola jeune nyonso mais par l'aide du Saint-Esprit Nzambe azosonga biso toza toujours na makolo ya Nzambe. Mais est-ce que ezana likambo yo bimaki libanda ya Nzambe oyo kokwesema donc oyo ezake net que toloba peut-être na habité so bota ou bien nano botité ou bien au bala ou bien nano balité donc peut-être cause la que au boti mais dehors il y a les loba ya Nzambe nano botité mais cause la vierge to ko lobati papa Nzambe la gaye en tout cas wana ils ont vie privée je sais pas ce qui c'est possible pour le bango à l'émission parce que là c'est hors de ce qu'on est venu faire ici. Non, c'est hors de parce que autant que tu zoba, écoutez à ma paix, et vous avez bon ninga na kanisi, au battre au mona oh. Donc c'est que surtout continue à makamanza mais na âge Moussa Nzambe azali donc il est azaboué donc c'est que go eza parmi ba mateya eza peut-être eza peut tokolo ba pesa biblique eza parmi mateya ba parents pe oyo ba s'intéresser na bana na baleki non tout on vous rappelle exemplaire na mbala moko et donc on a là ça va parents ba la kisabana la bango nzela ya Nzambe parce que liboso na biso ba jeune toza na ba tentation ebele oui toza na ba tentation ebele mais la kisamona na yo nzela ya Nzambe nga eloko esauva ngai ya ko affronter le monde c'est parce que mes parents n'ont pas l'accès à Nzambe très tôt ba pesa ki Nzambe voilà pourquoi jeunesse nanga mobimba naza na makolo ya Nzambe naza célibataire na botité donc ozozela kaka oyo na ligne ya Nzambe donc mobala bien monana ya bapesa ba parents respect opesa pe bonzambe na yo respect donc c'est ça yango ozozela mais vraiment félicitations puisque ils appellent facilité na âge na yo donc ozo respecter quand même mibeko wana ya Nzambe o tolobi ke tozolanda ngo na yebike na grâce na ye na bomoto na yo na respect na yo parfois ekozala pe na kati Angola awa donc tokozwa pe grâce wana donc babike ko bala ko linga ezala nango bolingo ezala nango na frontière te
au bala aux États-Unis, au bala angolais, au bala américain. Donc tout le monde a besoin que le coloniati ma colono d'Angola. Donc nyonso oyo, le roi Nzamba rupagi na Uganda, le roi Nzamba rupagi na Congo, donc Angola pene epese la mayo pena. Donc oyemba kitoko. Donc succès siko yo ebaniawa. Donc on a besoin de succès na yo ebana na kati Angola. Alors eloko ni oyo omuna ka Nzambe ifwa salela yo. En fait, eloko onga na zese na Nzambe asalela nga eza ko accomplir ma promesse oya lobaki na vinanga. Parce que tant Nzambe abengaki nga nazalaki na mwana moke Nzambe apesaki ba promesse ebele. Nzambe alobaki na nga koutilize nga alobaki na nga na ozala instrument oya koutilize. C'est vrai naza instrument oyo Nzambe autiliza mpona lokumu na ye. Ilo na osenga na Nzambe akontinue koutilize nga nazala canal ya bénédiction mpona bato oyo babandolanda nga bandoyoka banzembo na ngai nzembo na nga epambola bato na bandako na bango elema badelivrance baguérison bato elema bato na présence ya Nzambe. eloko onga na osenga Nzambe asimba mitema ya bato à travers nzembo oyo surtout baproducteur mpe aussi asimba mitema ya bato mpo kombo na ye ezala propagé partout. Ok. Oyebi ke tozonga mpe mwa moke oza na bacollecte na yo toloba oyo ya basi tutu tokozwa oyo bayemba ba grande sœur na yo donc bacollecte na yo na mosala donc na bavie na yo oyo bayemba soki neti tongo tozwa image na yo bamamari misamu bamama lor bamama baza ebele bamama na tolobi wana soki tongo tozwa image na yo oza koya net nani oyo oza kokanisa te nalingaka naziyemba lokwa ye be nazala lokwa ye donc oyo aza lokwa idole na yo mpena oyo oza koreve. Au début, quand je grandissais, na banaki vraiment considéré na banaki pour interpréter maman Marie Misamu. Na Marie Misamu. Son âme repose en paix. Tokene pa na ye nana. Tokena na musika te. Nzembo tokena après tokobakisa. Yesu kanganga singa na kingo atana kimi nazongelaka yashinoe yango nakoma koyemba temba yokumambe kobina pamba Yesu nanga bakoyeba te bongo koseka pamba Yesu babenganga liboma bongo koganga Yesu yo ye pena tokopesa pena des chansons puisque aza so na bomoi te tolela ye kaka toyoka ye tokanisa ye kaka ata à travers na yo vraiment nze mosusu papa nzambe na ngai mokili na nga alobi eyebinga na kombo na nga nazimi ye eya ngai mpe nayebi ye na kombo na ye toyemba ata minyoko pema ya solo oyebi nga akombo na nga nazimi ye eya ngai mpe nayebi ye na kombo na ye pape. Pe soki na lisolo ndenge natunaki bon inspiration adorale donc mama Marie Misamu inspira yo kointerprete mingi banzembo na ye andolinga mingi ndenge akomaka nzembo akomaka nzembo nia na domaine spirituel nalingaka mingi mama Laure Mbongo. En tout cas azala modèle nanga parce que c'est une femme de prière oyo na observa mingi sa façon de faire les choses possible. Next chanson nini ya mama Laure Mbongo oyo tokoyeba oyo oyebi yango akosepela pe banga te oyo wasala elaka akosaka te aumela ye awanganaka te Bibilia etalisi biso kesa renommé. C'est écrit à cause de l'accomplissement de ses promesses. Nayebi soki pasi eleki zipakata emoniseli ninge komelaki bayekoli na nzela imaïsa. Et si tu crois, tu verras la grâce de Dieu. Et selema ekomama twakolongola zateo. Voilà.
Voilà, merci. Tout le monde qui est absolument cité, mais tout le monde a été quand même topé ça. Merci. Naba Oyo Bazola Nabiso, Pasteur William Bazola Nabiso, na maman Pasteur Bazana Bazola Nabiso. Vraiment, question Oyo Ngana Tunayo, ils ont moi curiosité pour na biso vraiment, parce que jeunesse à l'élo, tout le monde a maligné au Sambelati, mais maligné vie à vitesse. Donc, qu'il est là. Au cas où on a qu'il est là, qu'il est là. Parce que, et là, on a un message ni oyo. Au côté qui est là-bas, on pena. Tout le monde a donc changement pena par rapport. Il y a papa au baboti biso, na jeunesse il y a l'élo, n'engé bino bozali, mais l'élo quand même la jeunesse na aux autres de l'ensemble. Je crois aux autres respecter nous tout. Message oyo côté qui là, surtout à na Katangola, parce que doit aussi on y a dit dans ma colonne à Katangola. En fait, le message on a compris ça va Nicolas jeunesse, il y a de l'eau, c'est juste pour vous rappeler que Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Tout peut passer, mais nous avons un cadre. Il y a une vie après la mort. Bon, moi, je suis allé après tout ça. Donc, c'est-à-dire que Bisoba Odo Zali, les deux n'ont pas tant et personne n'a opportunité, personne n'a ngolo et personne n'a donc les Nzambe, tout le temps on a Nzambe, tout ce qui est la mobilité, parce que nous sommes économiques, nous sommes économiques. Tous à nasi à makola Nzambe, tout le kako, c'est pelisa moté Nzambe, et la loba Nzambe, c'est pelisa moté Nzambe, c'est pelisa moté Nzambe pour nous gagner au continent. Donc tout bang Nzambe, tous à nasi à makola Nzambe, naba olo non baye Nzambe, je vous invite à accepter Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Je vous invite vraiment que Dieu vous bénisse. Ok. Est-ce que tu as référence comment? Parce que les gens ont produit peut-être, ils ont besoin de localiser, ils ont besoin de studio, donc c'est ça. Passer peu de l'église, ils ont besoin que non, c'est la zone bien, donc tout le monde a invité. Oui, on a un problème la chaîne Nangaï, surtout sur YouTube, et la Sophia Asimbu. Sophia Asimbu. Sophia Asimbu, adoratrice Sophia Asimbu. YouTube, TikTok, je pense que mon commandant a assez, numéro Nangaï, les alliés, numéro Nangaï à Uganda, numéro Nangaï à Angola, Nazana Moutoupé, mais papa au Soumangaï au Kominanga. Donc, suivez-moi, il y a de bonnes choses qui arrivent. L'Éternel nous a fait grâce à ce bandit, Moussala, Oyolissus, Luanda, Zamba, Mimipso, Luanda, pour la mission, mon corps. Vraiment, il y a mon aîné. Zamba pour se manifester. Soyez branchés à nous, soyez branchés, aimez ma page, mes comptes, partagez. Tout ce que je veux poster, partager pour la gloire de Dieu. Et l'Éternel vous fera énormément du bien. Nous allons passer des moments dans l'adoration, dans la louange, et l'Éternel va se glorifier. Zamba pa mon abiso. Merci minime. Parole wana Zamba meminga awana kati Angola pona ko pesa évangéliste. Biso to na assurance na yo. To na assurance na yo parce que za parole moko elobama trop na kati Angola. Donc, biso pena tous en a garantie, to ndimi na biso ngoto yambia ngo. Mais bana ngola bana na déception makas na parole wana, surtout na ba pasteur, nzamba tininga awa na fond l'église awa, après ko fond l'église on mona trop abeti papa photo. Donc, ade sous na photo kuna nzamba tininga na fond l'église awa, donc awa to lemba liloba wana. Mais papa mutu tanga ya pesika azaka na mission na ezalaka délai na ezalaka précise. Mutu mususa koya awa nzamba lobia tizo a pour 1 mois. Toka 1 mois nzamba otimile mo ngapi na zaki na Uganda, na umeli na Uganda, na zongi na Kinshasa, lobi pe ba koye bisanga te kende kata kombe na okende parce que za musala nzamba ezaka poto te. Donc voilà. Mais awa on est comprendre botelema ba ya comprendre que non, bato ba ya awa, ba ya mingi. Au moins, après, Irma Sophia, bientôt, une année, à boum, il a eu ça. Nous avons fait un report, la Kena et Poto.
ba mboka moko o penza mwana mwasi akokutoleka te mpona mosala ya nzambe wana na Ghana na nini na Uganda oui nzambe natambola bamboka oyo mwana mwasi ako ngai moko na nzela omoni mpenza awa kuna na baeste kuna omona mpenza awa eza terrain place moko risqué bakosala mabe bakobokome mpona mosala ya nzambe okende na évangéliste kaka mpona koévangéliser parole de Dieu na bakote ya bagere eza wana ozokende oui mpona place na uti na bakote ya bagere ozokende osala mosala ya nzambe place moko eza risquant nzambe amemaka biso kaka place te poto non so oza mosala ya nzambe partout esika nyonso nzambe amemaka merci nzembo asuka oyo ya yo moko tozwa chanson moko ya yo nana sepelisa ye mwana malamu asepelisaka motema baboti na ye amen ebongo nzambe na likolo nga nasala nini mpo nasepelisa motema papa nzambe nabonza Isaac nanga parfait nini mwasi ya nzumba atiaki na makola Jésus po asepelisa motema papa nzambe fidelité nini David azalaki nango po akoma l'homme selon le cœur de papa sepelisa motema nzambe na badima na yo mama sepelisa motema nakobanga nzambe yaya sepelisa motema nzambe. Merci Irma Sophia, merci. Alors on peut ça quand même moi message à les 17 comme on a dit c'est côté déjà pour yambayo peut la premier concert au public. Donc comme on a illuminé les 17 vraiment toi il y a tout bête les baboko tout le fier pena bana loana tout c'est autre ba tout c'est sang. Il y a un grand rendez-vous, je vous invite tous, I invite you all les 17 venez nombreux dans le stade. Tozala wana na papa na biso Moïse Ndiye nzamba ko se glorifier puissamment. Bino boye comment est-ce que Dieu utilise cet homme biso pe tozala wana adoratrice Sophia akozala wana prester pour la gloire de Jésus. Toujours na makula nzambe na mapambola no rendez-vous le 17. Papa sœur nyonso bozana l'église nyonso bozana besoin c'est là oyembela bino ba numéro de téléphone ya wana etana wana maria la wana donc bobenga ye aza dispo donc azana mobeso azana na mongongo ya fresh oyo na ba melela ngo malala te balela ngo ba aité donc ye pena ao pasola pena ba micro donc bozala pena branché pena pona ko benga bo inviter pena za mopaya na biso il faut to yamba ye boyamba to yamba sœur na biso adoratrice c'est Sophia Azimbu donc azapena dispo partout bokobeni ça ye aroya ayembela bino abimisa inspiration na ye vraiment tozala na pona soutenir yo Angola vraiment to yamio Irma Sophia Azimbu donc to yamio vraiment na kombo ya Yesu porte fokombala yo to yebi le 17 donc premier concert na yo et vous allez avoir un concert ya Moïse Ndiye alors tout se peut vraiment pour na roya donc luka pena ba répétition luka vraiment ba studio et ça na ngoya makasa obim c'est la biso pena donc awa pena ne place pena makambo ebani pour les Angola. Merci. Donc merci tout ce qu'on a tout pour ça bye bye.